Mpo na analyse ça tu parles, alobi kutu yo baloba te, yo vanda chez bino, mais nga na kamwe namoni ku staff awa, mais vanda chez bino ndeni yo? Bafrère na biso déjà baza bato oyo biso na bango toza, tokutanga na ma musique, na culture. Mais vraiment, normalement na ma motu nde avandi boye, tosala émission boye te, na nabeta masolo moko ta biso basoki esila sukali ya masolo ya biloko moko boye ya bambonga kala esala succès, mais na 2024 yaso na valeur te. Omapo biso koma nde bambonga kala. Pasi na tosala na émission, mpasi tosala na émission boye ya na staff na ngai. Oma mo staff oyo nyonso ozomona, oyo nyonso oyo oyo tozomona, oyo batumbaka bataba, bangulu, batomso na minene bien, mamutu napesa bato so. De toute façon, Maruta Didier, moi, moi, ça là, encore une fois, vous savez, qui s'occupe de ses points. Ye wana nde sikoyo eloko de ses s'occupe de ses oignons. Ye wana nde nani? Ah, bokaka boyebisa ye. To tokobeta Arena, totravaille a na Kinshasa, na Limete 10e rue. Toza na concentré, donc équipe ezokobeta Arena. Mais donc soki moto ayaka 10e rue te, seka alongwa na esprit Arena. Mpona biso, soki deya mokolo orchestre azwa deya mbangu mpo aya kotravaille, parce que ndenge eza eza gt, donc na ata naza nanga wazoka, mais il faut na répéter, parce que nosala spectacle devant bato. Po yo siko so net orépété te, bon, loba soki oza Nzambe, oza angelo, omona. Donc bato babeta Arena aza bato barépété na Limete 10e rue, en résidence à Monstre d'Amour. Ba Bercy mwana, badudu cheke mokoto, bajunior Wendo, omona bavie na so Viki Nasdak wana, eza bato nga nayebi ke wi baza nde biso tozala na vie na Kina wa nde bango mpe na mito baza na vie na Paris, bakokoche ja masolo ndenge nini tosangana na bango mpo tobeta na bango, po tokotisa bango na kati ya spectacle. Très chers internautes, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. C'est bel et bien Dieu Lomata, la présentation de Katebisa Rabino. Et c'est Lomata Nyati, actualité oblige, parce que je suis pas seul, je suis déjà là avec mon invité. Il s'agit là de Eclipse Monsoso. Yesu na bango, Yesu des animateurs, donc l'un des attaquants du groupe Cultura Pays Vie, des Monstres d'Amour, le Kololoboko, Dondera Tolobara, le chef et Cultura Pays Vie, Nayende Tokosola, actualité de l'air, surtout masolo Adidas Arena, évolution nango eza ndenge nini. Tokosola pena makambo to bokomelaka Dieu Mata na yambi bende Eclipse Monsoso yeyo, à qui j'ai dit bonjour. Ouais, bonjour Dieu. Boni? Pepele, par la grâce du Tout-Puissant, on en a bien calme. On a bien calme, tout le monde déjà bien, déjà ba, ba polo déjà ya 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 Adidas Arena ba nini. Ah ouais. Boni donc santa mouvement, boni makambo tout? Ouais, mouvement kitoko, donc tozali bomoni kaka mama mikolo yango Arena. Donc viens ça na Paris, il se porte à merveille. Biso mpe na Kina toza très bien, tranquille, tozobose toujours na mode ya préparation mpona le 1er juin 2024 na Adidas Arena. Donc bientôt vieux ozala na biso na Kine po tosala siko symbiose, bon, toleka. Bon, boleka. Donc selon yo moko siko mososo, bapréparatif wana nde bozotravaille na équipe koto, ça va, ezokende déjà bien? Oh, oza culture ya pays vie, la culture africaine dans un pays qui vit. Biso mona babenga so na baexpert. Donc tokuba, donc toza na des fois to mosala, travail eza déjà eloko oyo tomesana nango, eza neti ekoma neti biloko ya kolia mpa na biso mosala. Donc on adore travailler, on adore bosser, nous sommes des bosseurs ndenge eza wana. Donc makambo te, eza très bien, spectacle tosala yango kitoko. Soko tozala ye moko ezi na makanisi angelu ntango akoya sikoyo, ye sikoyo, ye nde moto aya sikoyo na baprise de finition, ye sikoyo moto aya na classement, ye moto aya sikoyo na arrangement. Mais biso tozotravaille déjà, tozotravaille, totyaka ya côté, tozotravaille, totyaka de côté. Ye sikoyo ntango aya vanda, atali bon, indice nickel ndeni, ah, tobanda boye, tobanda boye, tobanda boye. Lelo tozelaka yango wana. Eloko bozelaka yango wana, mais toyebi te lelo toka tokutani na yo mpo oza chef na Cultura Pays Vie, oza ancien, oyebi makambo ebele, parce que soki tozwi monstre te, tozwaka mpe yo, parce que yo mpo oza parmi bato oyo baza baautorité na groupe wana. Mais est ce que tolingi toyeba na bandeko mingi baolanda biso, parce que na internet awa babi mikolo eke ezongi entre baancien ya Cultura mingimingi, donc to se voile face te. Tolandaki bapropos ya ndeko na biso Jos Diena, alobaki elo monde asengi pardon mpo na ye na bagesak, et puis bana mai mosusu bana bapoto baa déjà prêt mpona kobeta concert ya Adidas Arena. Alors biso toyebi ke bino mpe boprépare yango awa. Nayebi te so déjà neti bamasa mosusu ya mikili bakozala déjà prêt na bajos esengaka bakende mikili, seke bokende na structure moko esengaki bana mai mosusu batikala. Nayebi te yo koyamba vo wana ndeni. Bon, ngai tellement makambo wana, franchement, ça me concerne vraiment pas. Moni ya makambo oyo, ntango mosusu bato na bato baosala badispute na bango, baosala baconfusion entre eux. Moni eza te, ngai nayeka bango boye, nalokota bango boye, etali ngai te. Mo te ke ça n'a pas de confusion. Sens. Ndeni moto alobiki bakobeta wana eza ve na bango, basengi pardon, seke baza déjà ba bonne relation. Donc, yango na toyesi tout à l'heure, makambo ya bato engami mi okota te, parce que ngai oyo nga nayebi, biso Cultura Pays Vie au grand complet, eza au grand complet. Moto azangi te, vide eya te, trou eza te, eloko ezozanga te. To mpe na mposa soutien ya motu te, apaka soutien mpe aide ya Nzambe na bapatron oyo baotiela biso mbongo. Oyo bato ozanga baposa bango wana na bacultive oyo mpona kosoutenir biso, basala biso sold out na arena. Ma toza mwa besoin le plus important na yango wana. Le reste eza makambo boye oyo vraiment biso tona attendre te, parce que biso toa concentré, tobopaye concert na biso, parce que déjà Monstre d'Amour so azwa déjà mbangu mbangu mpo ye mona mokolo orchestre, so azwa déjà mbangu mbangu, azwa wana parce que non, wana eza spectacle, il faut na kotravaille na bapetits mpo nazala à la page mpo tokoprésente bato. Eza neti Spectacle bopesa pene na Adidas. Eza neti première ndula so na sur la scène européenne. Donc depuis bapekisa makambo wana, tozonga sikoyo sur la scène européenne. Yango azotika asala bapromotion vite fait, azala na Lyon, azala na Belgique, azala na Suisse mpona kaka les 30 oyo déjà azala déjà na Lyon na producteur na so Ser Simba Double S Prod mpona promotion mamarena, parce que eza scène mwa monene. Et après tozonga mbangu koto mpo totravaille na ye. Donc bato tokobeta arena, totravaille a na Kinshasa, na Limete 10e rue. Toza mpena concentré, donc équipe ezokobeta arena, mais eza Donc soki moto ayaka 10e rue te, seka alongwa na esprit arena. So na ye so soki deya mokolo orchestre azwa deya mbangu mpo aya kotravaille. Bon. Parce que ndenge eza eza gt, donc na ata naza nanga wazoka, mais il faut na répéter, parce que nosala spectacle devant bato. Parce que yo siko so net orépété te, bon, loba soki oza Nzambe, oza angelo omona. Donc bato babeta arena aza bato barépété na Limete 10e rue, en résidence à Monstre d'Amour, oyo tozotravaille bachorégraphie, parce que nyonso oyo tosala na arena, biso totravaille na Monstre na à partir ya appel. Nde aza mosika bo abengaka so na appel vidéo, botana idée pa oyo papapapapa brr, biso ozwi yango. Ntango susu mwa kutu eloko yango sika tokotravaille biso mo biso ntango susu journée mobimba mpo tovandisa yango mwa petit, tovandisa yango, ata epesa abengi so na appel vidéo, atali: "Ah, c'est bon." Au moins et bajour ozokende, tozoinnove, tozosala makambo, tozosala makambo, tozosala makambo. Sikoloba fozala Nzambe mpo yaka moko bu ovoyage na biso, ovoyage na biso na nini oyo na mbala moko mo tobeta concert na biso mbala moko. Donc bato babeta arena eza bato baorépété na 10e rue omona. Donc à part nayebi ke bafrère mosusu baza na poto neti ba Pichu Concorde, omona ye déjà bazali déjà na vie kuna na mikili, basi basoleil déjà na vie, ba Bercy mwana, badudu Cheke Mokoto, bajunior Wendo, omona bavie na so Viki Nasdak. Wana eza bato nga nayebi ke oui, baza nde biso tozala na vie na kina awa, nde bango mpe na mito baza na vie na Paris, bakokoche ja masolo ndenge nini tosangana na bango mpo tobeta na bango, mpo tokotisa bango na kati ya spectacle. Omona eza na place moko tant tokóma mikili, il faut tokóma mois avant, tokomi mois avant tokóma soki esenga soki mpo tosala répétition na baninga oyo bana poto, po toyeba ndeni baplace. Symbiose wana esala bien, ouais. Bino okokota koto Concorde, yo okota na nzembo Dudu Cheke, yo obeta o Bercy, yo okota place boye. Omoni, parce que déjà neti bake demande pepe ebeta ale moto aliboma aliaka na fule. Donc nakendaki na fete bana se ebeta, donc Bercy fa bwaka yango parce que eza cri na ye eza te. Tokomi kuna, ye mo mokolo cri aza vivant, nga na bana interprétant. Donc oyo naosola atake Mbiaka, atake sénateur à vie na kati ya Cultura Pays Vie, moto ayebi makambo ya cultura nde ezotambola. Ngai yo mososo mpona vandi oyo musicien actuel mise à jour ya Cultura Pays Vie. Donc tozela Monstre aya, équipe eza na kina. Soki Monstre aye, bani batravaille, mpe tovoyage na biso. Après voyager na bino. Merci beaucoup, Eclipse Mososo, na ndenge ozo continuer toujours koexpliquer bato, koyesa bavérité, surtout bamélomane mingi na bacultive oyo tu basepelaka na bino. Mais soki na ngai natuna elomo, parce que tozalaka na Cultura, malgré tout ça fait un bail nazwaka o te na yo, ozwa o lelo, parce que yo baboulot, bastudio, mambo ebele ebele. Est ce que na Cultura Pays Vie, nayebi ke bozonga su mikili, mais na Cultura Pays Vie, est ce que Soki bobeti ndule, paiement ezalaka 10 000. Ah, yo mata. Pasi na tosala na émission, pasi tosala na émission boye, ya na staff na ngai. Oma so mo staff oyo nyonso ozomona, oyo nyonso oyo oyo tozomona, oyo batumbaka bataba, bangulu, batomso na minene, bière, mamutu napesa kutu bato. So bolingi boye na deuxième rue na parc, soki omona na deuxième rue industriel na coin na parc, okoti, obika na oluka espace bongo po bongo ya komona biso famille. Bamisa kiti babe yango nganda yala ndenge kaka osekaka batoke nganda yala. Bamisa tu bayebi so bi nganda yala, bayeki baye mpe Eclipse mpo bakolonga bapeta so ti ba 2 heures du matin, bafai na bango basafa. Donc oyo epa na ngai, donc so okoti na coin deuxième, otuni kaka naluka parc. Ntango okoti na parc, otuni kaka référence, naluka panneau ya Frisel to baso panneau Frisel, mwa stand wana eza na nyonso wana, caméra ozonta aire mo obanda a mpasi tovandi ya ti kuna soka kote billard eza moi billard wana. Donc biloko wana nyonso eza ya ngai mosasa. So moto ya boye, so bafutako 10 000 francs, osala biloko ya boye ndeni wana eza bamakambo ya kolanda te. Yo moko otamaki, ah, et puis osotali moto aloba makambo wana, mwa moto azoba mwa misisi ebimaka ye, mwa toki elazaka okosa. Masasa oye, masasa mystique, moto sala bongo atoka o misisi bien, akosa, akosa ndeni. Aoloba donc aolinga faire comprendre kaka bato ezalaka bo ezalaka ngo te. Bato bazala 10 000 francs, bakozala ata boye eya na sens te. Biso tolinga nde koloba nde to te, mais tozala so très bien ya mama lokuta. Tokende dernièrement, toza na bamalawi, bafuta so basalaire na biso ya bien oyo tiaki bajaloux, bacréer so mamwa lokuta. Babi bolongwaki kutu, bolongwa orchestre epanzani mpona monstre abi bakata bino ba 500 500, bapesa bana mai bana kini, bino bolongwe. Ya mama lokuta, biso toza na biso ti toke mpe arena ya na biso eza na Congo. Bato baviva mingi na discussion na fufu. Donc so moto azwi fufu, akomi eloni na koswana mikolo, ah, nakosa kokoma mafuta bango o te, nakosa ke na boboboye o arena kutu o eza na lokuta. Obiki ere olobi ke staff bongo oyo eza yo nasi Glordi obendela bende bato bamona. Je pense que bato mosusu baza moye balinga caméra te, mais akobenda mwa na ndenge mwa système, parce que baclient na yo mpe bazala un peu dérangé te. Oyebi ke Glordi ya balasinga, parce que eza pende espace na deuxième rue, eza pende espace. Mais nga na kamwe mpo na ndi, je sais que tu peux alobi kutu yo balobaka te, yo vanda chez bino, mais nga na kamwe namoni ku staff awa, mais vanda chez bino ndeni yo. Bafrère na biso déjà baza bato oyo biso na bango toza, tokutanga na ma musique na culture malo. Mais vraiment, normalement na ma motu avandi boye, tosala émission boye te, na temps nabeta masolo moko ta biso basoki esila sukali ya masolo ya biloko moko boye ya bambonga kala esala succès, mais na 2024 esu na valeur te. Omapa biso koma nde bambonga kala. Donc on comprend, donc eza nango mbongo, mais nango na valeur te. Lelo tokoma olia franc congolais, mais to toza 10 sengi mbongo alibende alia yango su te. Mais tokutana na culture biso nyonso awa mpona kobeta kaka musique, mais toyebani bafamille te, toyebani bakati te, toyebani ma baprofondeur te. Oyo ayebi ngai depuis bomwana na ngai ntina ya kola boye, po ntanso bato bakomi mosusu baposa toloba tokola, tokola, toza na famille no ya bato ya mbongo, famille nyonso toza na mbongo fort. Biso mo tokola moi, donc bana bariche nde mona Eclipse boye. Donc nana complexe na eloko moko te po eza boye. Omoni songi ongo bapa na biso so ezala wapi? Epai na biso eza na Allemagne. Omona ma chez biso so nake epai na biso, nazonde avion nake Allemagne wana. Epai na biso na Nois, adresse na biso yango wana na Allemagne. Okoki mare oyo abotanga navanda wana, ndako na biso mpe ezali ndako na biso mpe nde yango wana na Allemagne. Bapetite sœur tout bana Allemagne, moto akoma chez ye, mosusu babala mindele, basala babota mama bafile. Bon, epai na biso ah te, epai na biso eza na poto na Allemagne. Oposokoma équipe sava na chez bon fula bana na Allemagne, omoni. Donc so ovanda chez biso, faut ande na Allemagne, kini te. Famille na biso eza na Allemagne, na Nois chez biso. Soko mama abota Eclipse, yo avanda awa na Allemagne, baleki ya Eclipse bango mosusu bana ba Düsseldorf, bawapi. Donc famille nanga eza na Allemagne, biso chez biso eza na Allemagne. Nga chez biso ezala kini te, chez kini nava na epa na nga. Donc kini evanda chez yo? Epa na nga, na appartement na ngai. Mo moto mosusu mosusu akomona, ah, ese eloko ekozala Eclipse oma. Nakopesa exemple mo boye: biso tolinga kokota badetail ya mike mike te. Biso bamisaki to tozala biso bien. Moi drumer na so Ketchup, Ketchup ana de mapango, drumer na de mapango, drumer na bino. Oyo na so nazomama mo eza réel. Yango tosoloka ngo na préciser par rapport ya ndenge elobamaka mwa trop. Sikoyo mpona bato tono paseka neti na baacte ya mamo kaka te, caméra mamo ozwaka mbamo tobani ja ana staff na nga te, azwa staff mo aja staff ya boye na batravailler na futa ya bango. Sikoyo ocomprendre yo mo, comprendre ka yo mo. Nga moni aza bona na de mapango. De mapango yo moko mososo. Atya de nzembo na Cultura, tous les de nzembo wana moko nasombi na lopango moko, nasomba baterrain na tonga au fait. Omona Ketchup mpe même atya de nzembo na Cultura, asombi na baterrain na tonga. Omona bino ntango mosusu obeta na Cultura, olekisa aire na yo, se distra soki okomoninga biso nyonso fo tozalaka nde mona o biso na bato oyo tokoleka na TV te, boye tolobaki o na yango boye esi ya bongo akolekanga ye kuna boye. Ah, wana ya fiti te, ngai fo nalobela art. Bon. Ah, na tobeta moto ebomali na funa, tobeta fimbu toko toke na arena, naza na eloko moko boye, bastratégie, babiloko soki tokota makambo ya badétail, babien matériel. Donc ebele na koboma bango na Cultura, je te jure. Ebele. Ya so, oh, biso moni nakopesa exemple moko boye. Moni neti mwana Bill Gates so akoli, abotami mwana Bill Gates akoli, sikoyo yo ngoyesa sikoki non, donc asala neti akuti ta mosusu baadena père nasa dia Bill Gates asasala dia baimmeuble makambo tutu. Bacompte na banque déjà. Mona sikoyo face neti non akeka donc. Ano luka su bula luka la bafutaka ye nzate akutana ya na bamillion ya milliard ya na banque. Sikoyo eloko esala bato songa biso, toza bato moto toza na famille, moto toza na sobie, tokola bia, toza na baimmeuble. Baimmeuble. So soki na badeuxième mama naye te, so nango toza na mokili ya mapango elanda na boye ta wagon omona. Mais nakoloba na TV ate, mais nalobi ongo mpesaka baparenthèse moko ya mike mike. Bomonaka bato na TV baoloba, mais oyebi vie na ye te, oyebi vie na ye te. Donc encore une fois, bato boexcusera na koti yango badétail, parce que namoni motu ta kosayebi ne vie na ngai te. Tosalaka, tosalaka vie kaka ya musique, mais ayesi ko na TV akomoloba ondenge ayebi vie na nga te. Nga naza bapaya na nga, nasomba na tonga mpe nakocontinue kotonga nde nakoke su poto boye, nakosomba suku, nakotina su kotonga mama nga asala yo yebi te au moins. Donc bref, tosola nde mama musique et puis que chacun s'occupe de ses oignons. Ntango so français eza makasi mpona moto yango oyo ayokanga, boexpliquer soki ngo olobani que chacun s'occupe Ouais, moto akoni de ses oignons. Toexpliquer nani moto? Nakoexpliquer nga na yebi que chacun s'occupe de ses oignons. Donc so oyebi français bien te, boluki na dictionnaire, botangele mon équipe, ça va que chacun Kasi moto yango nani toyebisa ye bo? Ye mwa boluka boyebisa ye, ocomprendre. Donc biso art, tolola mambo ya art ya musique. J'ai pas le temps de parler de ce genre de trucs moi comme distraction. Yo bala mieux artiste musicien, faut loba makambo oyo oyo eza nango ya kopesa bato. Yo mwa bamambo ya bato ya bavie privée ya bato là, comme jalousie pro max. Pro max. Jalousie pro max, kindoki mise à jour, sorcellerie na oyo Lisifa ye mwa azokamwa. Po Lisifa mikolo ato asala motema mabe moko boye, asangiso bamona kindoki, abeti bango, asaleli motema mabe, bamona kindoki, bango esangani. Sikoyo leta atia sikoyo na frigo mpo sikoyo araisonne non. Ah, baona oko bana wana paye nini, abeti mwa tour na baya bagarde na baketama. Ntango azonga, bafungola frigo, batabo yango eza te. Ah, mais bon, natosalaka mikolo natotosango eza oyo te, o vie tocomprendre te. Tanto tokendaki boto te, tomoni na mosika bacongolais baki nde bayibi yango, bakomi kosalela yango. Lisifa bi ah, oyo ekola ndeni taka Lisifa komokama na biso mo bacongolais. Donc asali kindoki pro max na jalousie pro max ya mikolo na asali yango te, mais bacongolais bayibi yango, bakomi koutiliser yango. Ya moni bilo bato baosalela mikolo. Donc nayebi ta moi bacongolais bakomaka sérieux soki so aokatisa, soki baokatisa kaka prince so amoki non, ah, o boulevard efolaki yeba omona bovanda na ndako moko te ni quartier moko te, bokota quand même bokangami ondie bandeko nyonso bokomi bozela ya zela zela tala zela bozota gauche ata ale toke bosimi mpe liboki bino kwa kwa bokati mpasi ne omata air Congo akomaka sérieux yango biso aza liboso ya fufu so bato so amoni aza liboso ya fufu makomi mamo sérieux aya ti kuna bajoko omote damas ezana akomi ko sérieux concentré na fufu. Dans les restes na so ma trop, oh, comment moto moment ofai no boye osali no moto eloko te. Donc net Dieu lomata moi tataka bakoma finga bato pour rien, mpo tonoka Dieu lomataka oposeka eloko no moko kaka boye ofinga. Natoloba na émission mo dernièrement, ah que non, Mundele Arena akomi ke Wazekwa, le roi de Ndombolo, le roi de la rumba, le roi boye, le roi du fimbu, ya moto asala danse planétaire fimbu. Eza façon ya Arena ya kosala marketing ya produit na ye, ya produit babeta na salle wana. Mais siko Congolais alingi bakoma bongo te. Siko nayebi te yana esa baposa na ki roi, le roi de la rumba, ki roi de Ndombolo, ki roi de nyonso, bolia wana fufu bato. Biso aso na posa yango te, bosala bino yango kasi. Mais tobetaka masolo ya Arena wana, explique biso na mikolo chef Félix Wazekwa na Cultura Pays Vie bokobeta na Adidas Arena. Oh ouais. Est ce que producteur azali ou bien eza monstre ye moko asosala autoproduction? Parce que bato balobi awa ke monstre d'amour ye moko ateki mpangu na ye ou abimisi mbongo na ye mise nde aolouer salle. Ça biloko boyo bako bino ozala monstre. Le monstre, c'est un patron. Aza ma millionnaire, aza moto ya mbongo ya jete ya solo. Bon, oyo pa boyino limetali ya makuta didi. Mais ngai nayebiki aza moto ya mbongo. Ah ouais. Kokoma deya livre pamba esala 5 étoiles na Amazon. Oyo soki eloko nosali 5 étoiles na Amazon, soki okotisa combien? Biso moto toyebi toswana toyebi ke non, livre ekotisela ye mbongo. Asala na petit depuis na banda bacope oyo ya ndule non, nazwa mbongo ebele boye te ne azo na livre, parce que wana bamindeye basomaki yango. Omona aza tobeta baolepa te kaka mapango te, boka tobeta kaka nani. Adidas Arena. Kobeta Adidas Arena eza mokaso ba 58 000 euros, eza bambongo mpo ezazala na poche, afanda mpe na palin na ye. 58 000 euros neti esala neti wazoko neti elo esali eloko te. Ano na jeep no na cher, soki moto asomba jeep wana kondima te. Donc il fallait ateka ata jeep abo ateka te pona eza wakati soki kuna kati pona ya moko so afâché Chris bozwa boke na ba émission omona. Donc ya babilo mo bacongolais bakoma na discussion na fufu, biloba alobeleki trop. Ndenge eza boye, biso tona producteur na biso, kombo na ye Serge Simba, Double S Prod. Comment tu bakomi? Namoni wa Double S Prod présente Félix. Double S Prod, producteur na biso oyo na ye soki aza mwana Lyon. Le 30 oyo baza na monso na Lyon, baza le 30, le 31, soirée deya na Lyon mpona promotion ya concert wana. Déjà so otali, omona ba t-shirt esalama déjà mpona bana Lyon, omona ngo baimage kala mingi te. Après Lyon, toza susu na Bruxelles mpona promotion kaka ya ndule, Suisse, après via Skokin. Donc toza na maison ya production Double S Prod. Ser Simba amutu banda otravaille déjà banda kala. Tant tobetaka Olympia de Paris, baconcert elandaka wana po tobeta na baLyon, azali baconcert na ye. Dernièrement toto raté concert mosusu na Lyon mpona mpona mama temps période ya Covid oyo toraté voyage mo boye, tozali mal vacciné wana. C'était toujours Double S Prod, c'est notre producteur. Ye toza neti otravaille onso eza yango baleçon ndi yo na so to opesaka raison. Jour mosusu omona maka olamuki na ntongo boye na Facebook ya bacongolais ya bikolo mosusu te, bakoyebi na Nzambe akufi. Donc na ye so donc lokuta mo eza na moko ozosati mutu bato mwa moto azwa plaisir ya oloba makambo oyo oyo azomaîtrise te, oyo ayebi source nango te. Likambo oyo eleka na motuma moko abu alobi nango et puis azoconfirme yango mpe. Donc mabe oyo eloko nakoma regretter mingi na Kongo yango wana. Yo osolola na motu moko te, entourage moko ya monstre te, mokomi imagine ke bazobetisa monstre mpo artiste mo congolais oyo babetisa monstre mpo na motu boye. Babiloko wana fo totika yango. Nayebi te, rumba congolais okotia na patrimoine immatériel ya UNESCO. Il fallait topesa yango deya valeur. Fo tosepela nde bandula ezonga poto boye, tozongisa valeur ya musique na biso. Mais biso tolekisaka ba aire ya badiscussion, babilo moko ezangazanga ntina. Bon, de toute façon makuta didi ya mwana mwana asala encore une fois, boyebisa ye qui s'occupe de ses Ye wana nde soki eloko biso de qui s'occupe de ses oignons. Ye wana nde nani? Bokaka boyebisa ye. Gloire Dieu, oluka oyebisa ye, parce que ngai na comprendre ngai te ndenge Yesu adimasa bi par rapport ya Adidas Arena. Oyebi ke à chaque fois baproduction mingi monstre atiaka ecréa baproblème. Monstre te nabi ekaka problème ndenge ya polémique ya musique na biso ndenge tomisala nango. Donc parce que Monstre d'amour annonça kobeta bastade de Martyr mpe bandeko nde mosusu tokoba baleki na age, baleki nde mingi ya musique babetaki mpe nde stade de Martyr mpe abetaki. Lelo siko monstre azobeta Adidas Arena après, je pense que ezala après production ya Ferre Gola na Adidas Arena. Nayebi te, un mot par rapport à ça, parce que on dirait bendi mpe neti mwa polémique na bagaulois mosusu. Biso toza na polémique na motu moko te, toza mpe na posa oza mpe na problème na motu moko te. Baartiste tout ya Congo oyo oyo bazosala honneur ya mboka, biso tozosala bango die léopard, léopard ya musique ya Congo. Donc baza na soutien so à 100. Nde bazobeta tena basala minene, bon, biso esala so mpe plaisir. Tomona make oui, lelo tozosala fort biso nyonso ensemble mpona musique ya Congo ezonga na place nango sur le plan international. Toza na kuta mamu te soki ndeni so ndeni so ndeni. Ngai nayebi ke kotiela motu libaya obe kocompte moto ezalaki non jo azobeta jour boye, ngai mpe naotiela libaya jour boye au moins. E biso mwana toza na culture mpe vina, tolala, tolamuka, tolotaka, totiela motu mo makale ya sens te. Oyo eza oyo abengaka makeyela wenze. Donc eza bato bazopenser sans réfléchir, avandi kaka raisonner au moins meke non, motu boye abeta na mois oyo, après eleki na mois mosusu, mosusu abeti nesu mois mosusu après. Biso so te na arena mwa Kasaf mpe ebeta, so otali Kasaf mpe ebeta na biso date natalaki ya Kasaf ezali avant biso tobeta match moko ya basket. Ezali po tant tokende osala visite asala omona so otali mondele ndenge azo expliquer mpo ezi na Paris, omona moso moi sikoyo na miti osala ezali mpo asala mo omnisport. Même après biso ba Jeux olympiques esama na France, basala mpe kuna na arena abe omoi sala na miti ono eza na configuration ya match ya basket, parce que match ya basket ebetamaka mingi te awa. Soki match ya basket esi, batonso na configuration sikoyo ya concert, bachange yango baforme. Omona, donc eza na baévénement, eza ebele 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 bana elandani wana. Mais mwana Congo alingaka, aluka kaka non, asalaka makambo boye oyo etya polémique entre deux Congolais. Mais boluka mpe polémique mponi bajo batieka match ya basket kaka jour wana, mponi kaka Kassav mpe poni betaka na Adidas Arena. Adidas Arena eza salle ya sika, efungwami, efungwami mpona bajeux olympique oyo esama na France. Ya na salle bien ya sika, donc ya sika mona sachet tofungwama na boye, eza honneur. Lelo so biso bacongolais tobeta kuna, donc tonavi kaka na bapolémique, bapolémique, bapolémique ti wapango mpe efuta yango mpe lo moko te. Donc biso tona tolanda makambo wana te, parce que toyebi kesala yango bongo te. Biso tosala na biso siko après yango, biso tona badate mosusu mpe na poto ti. Donc tobeta so musique te mpona bato bazokanisa ke biso tosala boye mpona boye te. Biso tobeta musique oyo, mosala oyo mpe donc Nzambe apesa biso, atinda biso na mokili oyo tosala, un point barre. Le reste donc etali biso te. Le reste etali bino te. Toosite deya malema maleme na Eclipse Mososo Yesu na bango. Nayebi te, tolobi so mpe trop, malgré tout yo olingaka mpe komonana te, olingaka koloba te, olingaka no mingimingi. C'est ce qui est rare et cher, parce que nous, on vient à la télé pour appeler ça info. Je peux pas venir à la télé pour kolobaka biloba loba, komikumisa obe ne bato so batia bavie na bango en risque ou en danger. Babiloba loba pota so bameme poto be basala eloko momo. Biso toyaka mpona apesa info, oinforme bato et puis c'est bon. Moto amoni ke oui, makambo Eclipse alobaki eza mpena ya solo. Babeta le 1er juin na Adidas Arena. Na ngai na epenge mpe nasignale bato ke billetterie eza déjà ouvert, billetterie eza déjà ouverte. Bokota na site ya Arena, bosomba deya babillet. Bacultive boza partout na monde, message yango, bosomba babillet massivement, bosomba, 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 mpo Arena wana ezala fête totale, etonda, tosepela ensemble. Bosepela ensemble nde olobi wana. Mais sikoyo, par rapport ya bato baolanda biso lelo, bato bazala na besoin mpe bayoka mpe mwa 2 3 cri, parce que eza ebele ya Mososo, eza ebele. Malgré tout, na ngai mpe natuna eloko mo boye: est-ce Mososo ozalaka mpe lelo na cri oyo omona ndenge oyo eza tube, oyo mpenza esalinga Mososo, malgré tout nabeti biloko ebele, tube? Bacri nanga presque tout nsima nyonso, surtout deya nzoto ya mama elengi epesa so korate ma meilleure danse de l'année de l'Afrique. Bablo tokende, tozwa deux trophée na Kora ya international. Omona bamoto ya liboma, bafilme kutu na parlement, pendant film kutu nayebi te soko oyebani. Donc nga aza motu moko boye, naza chance, grâce moko boye, nakota na Cultura Pays Vie. Nzambe asunganga depuis na banda obwaka ti lelo, asala babilo nango, esimbaka nango. Omona ake liboso na beta na vi ba mokuke bakwabanga monganganga iyo emizonera nsima bakucita ye nzotama nzotama ye nzoteya. Omoni oyo babina yango yenduna tata votaka vota kerika yanita taka kamvota ngokuna malusa 20 mulunge tuzen ayaya soweto atakasebi kamvota bo itizemetaki bato babini bayoki misikagu bayokagu bayokagu ayayaya soma mope mwana etika kotala moye awowa ya mamoye baboneti ba ba akuna masizole tatu yoyo ale moto liboma liaka na fulwe aci bango na tata na bango bapakati mbangwema olalala mama yi ale mosizole bango nyonso na brr. Omoni ozo babilonti ba atobina mopanzi nanana mopanzi oyoyo. Omona nabwaka truba ale bina na ye bina mama bina papa bendose bilele toke bengelanga bapenya boya o bapenya ozo babilonti ba yayi bina dansa bakutilie iyolele sinye kota na tonga noko bina dansa bakutie mama kachi bina dansa bakutie otoko binama zinye kota na tonga ye soko sakani fimu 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 zwa chicote soko pati pati bapesa ebele so na mbongo ti ntongo bayebi Eclipse baprévoir asala. Donc je suis fier de moi, je suis aussi fier ya mission Cultura Pays Vie. Et c'est grâce à orchestre na lelo mpe na grâce à Mos na moki lelo mpe bato bayebi ngai. Tala ofimbu lelo depuis mesai baane ebele ba 7 ans, mais omona kani otoleka oyo yango na yango. Donc emisala challenge, emisala challenge yango moko okenda. Donc ekangai ti to pendant kane mobimba. Film okangi TikTok. Donc ya kotumba, kotokisa, kokalinga. Yango na profite nayesa mpe bafan na biso bacultive. Billetterie eza ouverte, bokende bosomba babillet déjà euro, parce que tozoya na concert wana mpe tozobeta yango, mais tosala mpe démonstration ya film. Tobetela bango 5 sortes ya film, bamona badiversité ya film. Donc bozanga te, à part baspectacle oyo boyebi nde tosalaka wana. Donc bref, boza déjà osepela. Bref, baa déjà osepela. Nayebi te sikoyo bambote vraiment na bato balandi yo, parce que tokomona bambote. Baza ebele. Nayebi ke yo baloka ba Bruno Lubika, l'argent propre, balandaka yo, baya Jojo Ngonda Imen te, avantageuse de patron éternel. Bongo Bruno Lubika, argent propre, ye kutu donc de tous les temps, argent propre, yebi Bruno Lubika. Donc nayebi ke Patrick Yamayama, Patrick Yamayama, prêtre, tozoya, toza na mabele na yo. Nayebi ke naza déjà kosepela. Donc bastaff na nga to baza kuna, ba Armel Kui, lettre A, Armel Kui, j'arrive bientôt. Bana Bondi Nord, bino nyonso boyebi kaka maimai mona facile à garer, mama na Britannie Ozia Bilele, toza wana ensemble. Donc Odin Tsakala, hein? Des fois to Odin Tsakala yebi masolo wana ezalaka. Donc on est ensemble avec vous. Na profite mpe na souhaite ba joyeux anniversaire pa Hugo Bongo Mabele Mokonzi, ba joyeux anniversaire na ye. Donc umela. Namoni bongo Ferdinand Musatula, Ferdinand Musatula ma grand pote, atikaka nga pete na basoutien, na baconseil. Ba Luison Vangu le conseiller, nayebi ke tozala no na Paris. Luison Vangu le conseiller, yo yebi. Namoni bongo Pati Masakidi, basafa so Paris, Pati Masakidi baza wana. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Pati Masakidi, wumela, que du bonheur. Namoni bongo Yoyoka Bwiku Mangrama, Mangrama, Pitbull Agoyo, sécurité mokonzi ya monstre Pitbull Agoyo, tozoya. Dadi Yakuza, yoyebi kaka Yakuza, tozoya wana. Cartouche Katanga, sans oublier, yoyebi Cartouche. Et puis Jonas Kalambai Kabongo wana, bastaff Paris, ba Jonas Kalambai Kabongo azela biso. Et puis na Gires Bondo, Gires Bondo, nationalité belge, on arrive. Mon vieux Jojo Ngonda Imene, patron ya ntango vino ya susu Paris, tomona na susu en face ka nde ezalaka. Umela père président d'homme na Lille, yo oyebi oza na charge ya bana Lille nyonso. Président d'homme na Lille, sangisa bana ya Lille tout, baerik Ntsumbu, bavie na nga baza kuna, tokutana kuna, esala bien. Bakevan Star calibre 12, ye nde soki bamema sikoyo, aya sikoyo na banzele oyo Nzambe asali mikolo oyo. Bana poto mpena ya solo oyo babota mpena na poto, bakoli na poto, délégation wana baya na Kevan Star calibre 12, oza déjà kosauter. Donc le professeur Taylor Lubanga, l'homme de l'eau pure, toyebi kosomba déjà ta puis osomba déjà ta ba 1000 billets kaka, yo boss de boss. Lidi Matondo ta acoustique, tokutana na Paris. Rita Molemo, zwa bana Belgique nyonso, Rita Molemo, kongola bango to toyana toyindisa. Et puis Willi Mouchene, code mondial, sans oublier comme Komboro, comme Komboro, tozoya koyinda mabe. Nadege Nanama, nayebisi yo, yindisa comme d'habitude. Nanama, tozoya wana, non deux fois te, yaka mpena bapetits balava oyo mikolo, nza bapetits nzambe asalaka ya mikolo, bozala tosala la fête ensemble. Nayebi ke ça sera une grande fête. Merci encore à notre producteur Double S Prod Ser Simba mpona baeffort tozosala. Mon numéro de contact, c'est le plus 243 81 91 89 741, plus 243 81 91 89 741. Baki Masoud bayebi masolo ezali ezali, on est ensemble. Ok, merci beaucoup. Je pense que ça n'est fini. C'était là Eclipse Monsosoye Sunabango. Et je crois bien que cet entretien fait énormément plaisir. Tout balandi biso a ndeka tolobaka. Vos likes, vos commentaires, ça fait énormément plaisir. Un grand merci à Gloire Dieu Azaki au four et au moulin de la caméra. Et puis Hervé Luzolo bazali. Hervé Luzolo. Hervé Luzolo bazali biso na concert wana, Hervé Luzolo, Gaël Wazekwa, ba Blanchard Vita Vitom, ba Blanchard Vita Vitom bazali biso, ba champion Zinga. Nayebisi yo, ekoyinda mabe na Paris wana, nayebisi yo, na pas l'idée. Voilà, donc héroïne mabe na Paris wana, donc otindika. Olga Baby, Olga Baby. Olga Baby. Ye mpe ozala wana. Ok, merci beaucoup. Baza ebele, oyebi kaka na bango ebele. Naso basire ebengo wana, babasi mpe bayebi masolo mosusu, basire ebengo bazala wana. Sire Ebengo na, na basali matiti ya nkolo tokutana wana le 1er juin 2024 na Adidas Arena. On est ensemble. Ouais, le 1er juin, ndeka tolobi l'oral ya billetterie est déjà ouverte donc bokota wana na Adidas Arena na bosomba billetterie eza déjà. Donc un grand merci aussi directement je pense directement mon vieux Bruno Lubika, l'argent propre namoni ya Junior Chiteya depuis Durban, pourquoi pas aussi ya boss Regain quoi mixage quoi minette Babi Belé construction agence. Donc je te salue depuis quelque part. Un grand merci aussi à mon vieux Linique et les 7 codes mondial Will Moucheni et puis sur Mbote Belé Siko Zali ya Jojongo Naimen était avantageuse patron éternel Ashuna Chanel la parisienne moi Nzambe yo ebira na salon na ndenga système prophète Didi Bokunga ko de Lyon hein, big dédicace à vous mon vieux. Je pense que vous s'abonner massivement à quant à moi je vous dis bye, on se revoit la fois prochaine.